Et bonjour et bonsoir à tous nos téléspectateurs qui nous suivent partout dans le monde, tous nos fans ya site na biso oyo eye esika na moto na ndenge osakana te na kati ya bakino na poto partout dans le monde, site na biso Fleur du Monde HD TV. Donc balandi tu ya HD TV partout dans le monde, boyebaka na minute oyo eza déjà ya dégâts, eza ya kobeba. Tomonaki Alage moto ayambela biso batente mbinzo, mais lelo tomona lisusu lisanga te entre Dauphin na Alage. Yango lelo bana Kin, bana tu ya poto, Angola, boyebake toyambi Alage sur plein scène, place ao répété mpo préparer bino biloko ya danse. Bana tu ya poto, boyoka Alage ye moko ndenge alobela makambo yango. Big up ingénieur Hakim, mosala kaka kitoko. Sans oublier, je chante directement de Sali Smith Kitoko, grand héros le nombre. Bana poto, c'est-à-dire que papa là doit préparer makambo bien. Bino bozara attentif, bientôt là bozwa ye sur scène. Il va vous parler comment il s'est évolué avec Dauphin Boula Matadi pour qu'aujourd'hui ils ne sont pas assemblés. Donc mosala kitoko. Papa Lage, bonjour. Bana Miki. Bonjour les grands journalistes, mbala liboso nazwa bayambanga pa journaliste ayebi lopoto kitoko neti yo, pe journaliste oyo ayebi kosolola neti yo, ayambi nga na ba vrai chéri ya Kamael. Donc nayebi ke na poto déjà esali déjà bien fait na biso Serge Shindu, héritier Shindu, Serge héritier Shindu ya mama Grâce Miningi asepeli déjà, et pourquoi pas na Joël Salami, eh, nabosana Galon Masungi te, basepeli déjà mpo bamoni guerrier déjà koti. Ve Willy Musheni, Alage yeyo, Alage yo mokolo makambo. Donc descendant bave na ye esobe saisai bave gauche, papa Alage génération, je ne sais pas qui peut les contredire. Donc mosala kaka kitoko, papa Alage osala bon évolue. Papa Alage, biso tu toalaka na molongo na bino le roi bana chez Dauphin Mbula Matadi, mais lelo tomonaka courant pene elekaka te. Mais tant tomona Dauphin, toanaye komona Alage lelo comme si Alage atikala na ye pena mosala eke lisu bien te. Toyebi te, lobela bana poto bayoka. Bon, tu vois, eza juste que tanto banda ozala na vie na biso Dauphin, aza papa na biso oyo asali biso tout. Donc lelo ntango tomoni ke bon, nzela tokende, tozomona ezozala mpena mwa bavitesse te, esengaki Alage asala makambo na ye, Alage asala banzela na ye. Na kosala yango na ndenge mabe te, na kosala yango na ndenge ya rancune te. Fo nasenga nzela, nasengi nzela, papa, nakomi prêt ya kosala makambo boye. Alobi na nga: "C'est bon, kende." Dernièrement babuta koyamba nga na biwani na bana na ye na bakoko na ye tout, ayambi nga na biwani show. Donc oyo eza kaka na oyebisa bana poto ke eza na ndenge ya rancune te, eza na ndenge ya mabe te. Kozala lelo Alaki ya boye, kosala oyo tozosala eza permission na ye moko ve nde tolongwaki neti yo mpe déjà nde oza boye. Epesa likunia te, po vie mpe akotya kali te. Eza te ke yo okomi journaliste abiwani show, oza na bakwa na yo, ye mpe aza na bakwa na ye. Donc c'est ça, na ndenge bongo. Bon, eza na ndenge mabe te quoi. Bave na biso ba ide mbombo, bave na biso ba ide mbombo baolanda biso, bayebi ke bapeti na bango baosala boulot, babaja putela le récupérateur jogo. Kitoko, mama Rosette Vungu, yo mo ozomona Alage alobeli polémique eza nango te. Père na ye kaka Dauphin Mbula Matadi, comme vous le savez, comme vous le connaissez. Bana Kin babi mosala nde kitoko, toza mosala nde kitoko. Humble votre serviteur Elonga, l'artiste comédienne et artiste na bino, chanteur nyonso awa, puisque toyeti na ndako ya Dauphin Mbula Matadi. Papa Alage, je suis bien formé. Maintenant nayeli natuna papa Alage eloko moko. Tomoni lelo bambinzo batente baepate na mwa carrière oyo bayaki kokuta yo nde ozalaki wana, yo moto ande ekosepelisa biso, yo moto ande ekopesa elengi. Mais ntango baye, tomona ye papa Alage okoma ye timide, ezalaki nini? Te, eza kozala timide te, coach basalam, eza kozala timide te. Ngai naza déjà monstre, omoni ngai naza monstre, nakomobimisa lokola bato lokola bavampire, nakomobimisa bavampire, batente baza lokola bavampire, tu vois. Papa Alage déjà na ye na carrière na ngai, na ye na temps na ngai, nabeti biloko, nasepelisi bato, nabeti badanse ya Marie, monde entier bina yo yebi danse ya Marie, ya Marie na ye, nabeti ba bufinana, nabeti bamama nkulutu neti lelo mpe naokontane kaka kobeta ya mamisa mokomene, ayebi makambo na oloba, eh? Nazobeta kaka. Donc eza te ke donc bon, so tolobi lelo nde epomba ye eza tante, est ce que tokoyokela pomba likunia te? Eza temps na ye, eza te ke ye aleki bato oyo akuta liboso te. Na temps na ye aosala oyo esengi asala. Donc c'est ça, biso mpe tosengaki, esengaki tosala mpe toyosalaka kaka. Ok, baartiste na yini tolinga na biso polémique te, tente mbinzo mpo papa Alage, bino moko boyebi ke papa Alage nde père na bino. Donc toluka polémique te, c'est clair. Comme moi je savais, ezalaka nde bongo lisolo yango bongo. Tomoni papa Alage ye aza ye moko te. Bana mikili kini so ozotambola yo moko ya mwa poussière, aza na bamama pembeni na ye, bavrai be bamouvement, bamare baza fo balobela kitoko makasi. Omoni, tala, omoni bango nde baza boye, baza bato moko bazala pembeni na papa Alage mpo na mosala. Bayebi président na bango aza président ya bogar, président ya mpe président charisme. Donc naolinga sikoyo. Napesa bana poto baproduit moko moko. Nga so bamonaka nga mingi na basite te, natiaka bagagi te, mpona nazwa contrat ya bien te. Mais so na bandi otia contrat, nazwi contrat ya bien, moto tobanda kosolola ne bien, naotia biloko na nga, bana poto baosepela. Neti bamikaeli Osibande, bafidèle de Castro, Nzamba Bilamba, bamama Chantal la couturière, bamama mwasi oyo aza mbinga, Eveline Libota, la mère des orphelins. Papa Tuti Bonge na Renaissance, Fibo alaki ye yo soutenir mosala. Bango tu nyonso atu wana bave Ige Masimango. Mais nga moko fo na présente bana na nga. Moni ye na minute oyo na kati ya mouvement, na kati ya kini awa, tobenga ye, oyebi tobenga ye nani? Tozobenga ye nani? Naobenga ye Dieu Merci Mbonkani. Dieu Merci Mbokani. Nga namoni ye mpe na la terre ya catalogue, mama 1 mètre 73, yo pembe na président, oza à l'aise. Ye moko akoloba ebele te, apesika mwa contact ya bato bakolinga bazwa ye mpona. Mama Kishasa etambolaka nango bongo po toyelanda biso mwa demo esala bien. Merci na parole. Kaka nde tolobaka mayele yango oyo tobombeli yo makambo ya bien, donc bosepela, bozala déçus te. Numéro na ngai ezali 089 88 72 277. Donc numéro yango wana 089 88 72 277. Président, mama apeseli. Osentir déjà moins de un niveau ti bave na biso Paul Wawa, bayebi ba Arnold Kakese Mulumbe ya madame Pivani. Ye sikoyo talaka nde alati swag, oyebi na obenga ye nani? Mister Kebano. Mister Kebano. Donc azwa mwa parole atia. Mama la reine des groupes ya papa Alage, Mister Kebano. Toyebi Kebano amarkaka babi bafille wana balobaka bango bazali, mais awa mpe tomoni Mister Kebano. Bana Kine babi 2018, 2017, na baebandeli awa ya 18, bosentir déjà Mister Kebano, la fille ya catalogue, 1 mètre 73, pembe na Alage, ye alaka l'aise. Bonjour maman. Bonjour papa, merci beaucoup pour la parole. Papa Lage nde makambo. Ye nde mikolo papa Lage nde makambo. Mikolo ngwende nde kwei pa na ye. Ye nde ngwende mikolo tobose na okoto, hein. Elongi ya ye ka moko. Mikolo kuna toa te, toa nde na okoto. Mister Kebano. Ngwende nde mikolo okoto. Ya leli ngwende. Papa Lage nde kezo. Yeah, Mister Kebano abi bangwende. Mister Kebano abi bangwende, dégâts. Papa Lage tomona déjà. Belanga produit Kebano. Peselanga ka number, bana poto bango moko basentir bakotisa. Numéro de téléphone na nga eza 089 25 28 162. Na bandeli 89 25 28 162 na suka. So bobengi nga, bozwa nga moko. Non, c'est-à-dire papa Lage, biso na yo vraiment so tokabwani boye, même na poto bayebisanga mosala nini yango bosala, mpo nga na oyo baobenga te bakoni nani oyo. Donc towana papa Lage ya bana poto mpena basentir ke otravaille na dauphin, ozalaka mpe père na biso. Yo oza misiki yango nalobaki oza misiki. Omoni nde toloba boye, sele yo muku na libula mbongo, ayebi yo a misiki kiungu mutu mosi soldat du Christ. Ya Wili Musheni, Alage. Oyebi yeyo. Sikoyo ve moko wana na poto, yoka na nkombo ya mutu, biso bakongole nkombo na biso, yoka nkombo ya mutu, Omba Diomba Tshunga Solomabe Alumbalumba. Tobandela biso mbale: Omba Diomba Tshunga Solomabe Alumbalumba. Siko tala de grand mutu donc. Non, basolo wana tuka ya ye Tshunga. Esala bango bien, bato lokola bamasa na biso Brando l'Avatar baza wana, esala Ah, biso je bien. profite pour saluer wana mwana lemba, mwana mabele, Brandon Avantar, bon boulot esika ozali na bapoto bani namoni. Bato lokola baprudence Cedeke. Siko nangi nasala surprise, oyebi bato tu bajua bapd na Kinshasa à part Mike la Duchesse. Non, je le salue en passant, mon président Mike, napesi yo mpenza mbote esika ozali. Wana président na ngai Mike la Duchesse, naolakisa sikoyo moto azwi relève ya bapd na Kinshasa. Ntango yo oza te, nyonso bana poto baotala baalokuta, ye nde azwi sikoyo relève. Nga na maître, la parole du maître, on ne parle pas trop, on veille. Papa yaka. Non, papa. Abana nana tiela biso tosala scène. Papa Laga alobi tout à l'heure que le savoir ne ment pas. Ah, on connaît ce qu'on connaît, artiste na biso aza awa, aleki bapede tu na mokili. Ye bana poto, moto yango naza aloba moto aleki bapele nyonso ya mokili oyo ye nga mo sikoyo papa na ye na aloba yo moto boyi benga biso tokoyibisa yo ye boyuka ye na moke avanga na mime sikoyo bana bango bayuka yo. Bamakopini ye ya Mike ezalaka. Ya Mike, nayebi so bando okenda poto ya otikela nga bacharge yaya ya naokoka te. A naza peme na leader, na peme ya leader awumia na ngwende na ye bacharge yaya. Nakoma mema bazemi ngambo ya kosala ba avortement pa pamba. Ya Mike la Duchesse, ezalaka yaya bamemisanga ngambu yaya likolo olambela papa alagela kosomba matungulu na zikida kokoma na komi na zikida yaya. Avion wana ekoya na zikida nde batindelaka nde nga te lipapa. Avion eleka mbala moko ekatanga mabele tia yango na se retrouva tolobo yaya. Abekoya na zikida ekata bamama bakia soko mayana te makomi yango te bakia wana likolo ya matungulu yaka makambo oyo oluka eya mabe kasi. C'est-à-dire nakatani nakoki te. Ela sikoyo bamama poto yeyo pesa mwa numero. Ouais, bana poto, vraiment oyo artiste na bino yambo aza pembeni na leader alage afongoleli biso bana motema yango. Toujours bomona net ezala moto fort ya koloba eza te. Ya Wuli Musheni, code ya mboka +243 89 11 690 82, +243 ya Wuli Musheni, code ya mboka 89 11 690 82. Ciao bana poto. Bana tu ya Fleur du Monde HD TV, papa alaki oyo artiste na bino toyambaki na plateau aexpliquer bino histoire yango. Parfois bokomprenaka te, eza nde ye, eza ye. Zadodo bato bayokaka mokolo lisolo. Nayebi ke bapatrik Mwana Ngelu, bafabrice Mikobi, masa na ngai direct ya mikili, bayebi bajackson bazoyeba. Donc yo okosaka te, yo nde oyebi lisolo ti tosola boye. Oyebi kombo sika babenganga mikolo? Nani président? Porte parole ya baproducteur na basi ya poto. Mama na ngai. Nazoboya bato oyo bazofinga baproducteur. Naboyi yo mpe naboyi moto afingaka basi ya poto. Nga mpe alaki naboyi yo. Donc yo moto ofingaka basi ya poto, atika basi ya poto bavivre mpo bango so baza te kini mpe tolia te, tolata te. Donc kini mobulu, basi tu ya poto napesi bino salam. Donc nasepeli makasi. Président Laga alambi biso sans charisme. Président oyo ti ozwa ntango olanda biso ndenge président Laga ayambi biso na siège na ye ya répétition, mais sepelisa mpe biso mpo a nde mosala totikele bango mpena 2001 ti 2017 ti 2018, vraiment ya dega. Nga moko mpe na ye artiste Elonga tosepelisa bino kaka. Bai président Lage. Ouais. Donc bana poto, nayebi ke bino to bozolanda biso, ba Edo Mbombo, nayebi ke boolanda biso, bave na biso Ide Mbombo aolanda biso, Ide Mbombo yaya baleki, et pourquoi pas na Edo Mazembe Jogo. Donc nabosana Fiston Matali te, papa na Trifani. Donc masa na ngai esu ya Jogo Steve aolanda ngai, Steve Show ya bana Lemba to baza ya kosepela. Nayebi te toza kokenda puisque na city, mais nayebi te ndenge toza kokenda na city. Nakosala mwa nimero moko ya moke te mpo nasepelisa bato. Nasepelisa bato, mokonzi tara yo. Bana poto, bana Kongo Démocratique, kotambola na mokili mpo mwana makambo. Papa moko boye azala fonctionnaire. Mama awuti kobota mwana na age ya dembwa. Mwana aza na age ya dembwa. Mama, papa abingi ye mama na bale yaka tokende komela masanga. Papa yi wana na bare wo, mama yi wana na bare wo. Papa akangi mama kaze nkoi, kaze nkoi. Ye moko papa akangi de kaze ya tribo, de kaze ya tribo. Papa kwiti, mama mpe kwiti. Bango wana likolo ya mbeto. Woso. Mama bosani ke aza na mwana age ya dembwa. Mama. Mama azwi mwana na liboko e. Ndenge mama alalaki, atie mwana na liboko, pongi ezwi mama alali. Papa akomi kubule lukula aza kubeta basket na sia kwiti. Soki papa baluki kumona mbata na nzoto ya mwana e, bum. Soki baluki kumona mbata na nzoto ya mwana e, beba ye kuluba te nanu nasali vi te. Soki na mitiki boye bakusala nini? Bakubomanga. Beba ye kulongo esika mama atiaki ye na sia mbeto e. Mama yoko na katikati ya butu, beba bandi kulela nge nge. Mama alobi te natiaki mwana na liboko, fo nasala nini? Namelisa mwana. Nzoka bebe alungwaki. Papa asali nini? Ndenge mama akotisaki boye, abwaki mama na bule aza komelisa bebe, nzoka na monoko ya pape. Mama na butu ayuka santa nzoto ebandi kosila. Mama mituni e bebe aza komela nga makasi boye, awuti nga wapi? Mama buze boye ayoki mino, alobi mwana na nga nano abimi minu te, oyo nazumelisa moto na minu lokola ngando boye, awuti nga wapi? Mama simba na mbanga, ayoki mandefu. Mama alobi Nzambe, bel na deni ngai nakomi komelisa bel na deni to ndenge nini? Ide ye koyela mama bon le mosusu mwana subi, nasala nini? Nakotisa liboko na kusi, natia poudre. Mama kotisa liboko na kusi, ayoki ngo mama ngengenge. Alobi o oh, mwana na ngai nani akomi boye te? Oyo mwana oyo aza castré boye ndenge? Non, bana poto bomoni papa alake. Bana poto basepela. Esili te mambo ezali, esili te mambo ezali. Bana ya HD vraiment, Fleur du Monde na kati ya mokili, bomoni mosala nde kaka kitoko. Babi tobanga bango te mpo tolia na bango, toyebi bango. Papa alake nde mokambo, ye nde moto agéra ti bomona elongo ya boye pa bamuyombe gauche, eza bapère na biso. Donc tant tosala mosala, la charité bien ordonnée commence par soi-même. C'est biso mo nde kaka bato tofula bapère na biso. Ouais, merci bana poto, merci Elonga. Mpo na kochite bato to baza na besoin Papa Lage, bakocontacte Papa Lage na +243, ndenge ezalaka kaka, 89 52 62 688, 89 52 62 688. Mbangu mbangu na ye pa ya Mozart Lufilu, et pourquoi pas ya Kade Landu na Toulouse, ya Edo Mbombo ve na nga moko, ya Tofla aya mwana mokolo Chatre, et pourquoi pas ya Raymond Tebo, ya Willy Bibaluki, Jean-Marc Makusu Mundele Masa na nga moko Jogo, et pourquoi pas Mama Angèle Bameza ba champagne, ya Babo Matutu, papa na Melissa, ebongo Sephora na bosa na yo te, Tiffany, bino nyonso tu bato baza wana bobeleli biso Papa Lage aza wana, mosala kitoko kaka ezali wana. Na bosani te bato tu mpe basouteniraka nga na ndenge bapoto, ndeti Bagelor Masungi, Bajoali Salami, Babaja Putela, Mamadou Arisho ya Bibi Chamala. Soki nabosani yo, seke entreprise elali. Mamadou Arisho ya Bibi Chamala. Donc bapeti na bino bango yoyo mare, botya kaka maboko, mosala oyo ekende bien. Et pourquoi pas ya Willy Musheni Kode ya Boka. Ya Willy Musheni. Tete ndai maboko banque. Donc c'est ça quoi. Ciao, bayebi ke à suivre, tokobengana, tokozala. Nayebi te, nakotitela bino mpe na mwa eloko mwa mseksa. Bana poto, nasekisa bino lisusu, seka mpo koseka piaka mposa koseka kosekisekisaka. Keba, so koseki na monoko, okozwa défaut. Koko na biso atindi mokanda na mboka basalele coupe. Ndenge babandaki kolukela koko coupe, mbala moko mama ake kobosana, asombeli koko coupe ya bana 4 ans, et pourtant koko azalaki deja na 60 ans. Koko lokola alataki coupe, mbala moko na zambe wo, koko ake koluka sasi, ye na mbwa. Ndenge bamonaki puku awuti boyi na lidusu e wo, bandeko, mbwa bandi kocumula, mbwa aza kocumula. Ntango mbwa alingi akanga puku, koko aye koluba: "Soki natiki mbwa kanga puku, akoya kolia puku, nga mokolo puku na korate." Koko aye acodine mbwa pa. Bandeko, na place mbwa kima liboso, mbwa akimi corien na nsima mokongo ya koko. Koko abandi kocumula. Ndenge koko alataki kupa kokanga, agumbami makasi, kupa na se epasukaka te, epasuki. Na place koko atika, atiki te. Ntango aforce makasi, kupe nyonso epasukaka te. Sikoyo moto atia suleti na kati te. Soki kupe epasuki wana, Nzambe moto aza témoin na biso. Ndenge koko kupe epasukaki, soki abouge, okomona mpe na nzoto abouge. Mbwa mbala moko mituni e koko azoluka puku kuna, nzoka puku yo yakoti koko tya bokoto oyo aza kudiembila. Fo koko kanga puku, nga mbwa fo nasala nini? Nakanga ye. Soki koko abouge biloko nzoto bouge, koyoka mbwa concentré, oh! Na osisi yango nsima, bana poto. Kitoko.